Bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour à tous mes abonnés. Ba nyonso ba misana kolanda Dorcas Bolokoko en direct de Bolokoko officiel. Bambote na bino bisika bozali. Merci beaucoup à tous les abakouk, Gaulois et Gladiators. Merci na bino, merci na baye oyo ba s'abonner na baye oyo ba s'abonner mais batalaka nga balandaka nga tout le jour et chaque heure. En tout cas, merci na bino bisika bozali. Et merci encore à Sam Coucou, le nécessaire, motema batu ya me coucou, pourquoi pas à Capo Platini Menga, mwana changu ya solo, Tipe Bokana, l'Orient de Bruxelles, merci à vous. Merci aussi à Héritier Okito, merci à Mboli Bouyenga depuis les États-Unis, merci à Mama Elimbizi, Mama Emekyungu, pourquoi pas aussi à Chouchouna Nyota, Baba Kouk Nyoso, le président Yoshua, tonton Irano derrière la caméra, merci à vous, Bobette Mboyo, merci na ba abonné, hein, batu nyonso, oyo balingaka Dorcas Bolokoko, je vous aime. Na esaka bino nga actualité, ata suki ya salité na check epi na nga réel toujours. Po actualité reya kolobi ke beta koto oyo nazelaka te, nakitaka mbala moko. Et lelo naza bongo na Miss Lolo, Mama Sibolo, Sibolo, eh, na Madame Sibolo. Sibolo. Eh, eza cerveau. Ah, eh, na loba na bêtise pas. Oloba bêtise te po eza bêtise te. Muto azomona ngo bêtise, azongo na sens ya bêtise. Azomona ngo ke elakisi cerveau, azongo na sens ya cerveau. Elle aura le vieux de Boloking, le maître de double de mer. Eza bêtise. Merci beaucoup Miss Lolo, bonjour et bienvenue. Merci beaucoup Dorcas, bonjour. Merci na bato nyonso to bolanda nga na Bolokoko officiel télévision. Napesi bino mbote. Vraiment boyamba nga na motema ya polele, boyamba nga na motema ya déjà, motema ondaka mobimba. Baba Cook. Eh, Baba Cook, nayebi ke bozalaka awa. Mbote na mama Aimé Kyungu. Vie na nga Sam Cook le nécessaire, Sam Cook le nécessaire, Sam Cook le Nabosani nécessaire. pola rouge, limbisa nga. Motema ya mama Aimé Kunku. Polo na nga rouge, Nabosani. komi lobeli ya. Nabosani. Donc, asosali boye poani. Limbisa Po nga ya. vie na nga osomela nga biloko, aosafula ngai. Limbisa nga ya. Yango nde eza droit d'accès na nga na nini, na Limbisa stade nga ya, martyr te. limbisa nga. Non, ye lolo. Mbote na ba Gaulois, Gauloise, gladiateur. Ba bakoki nyonso ya monde entier na pemi no mbote. Mazozo na Inde, na pesi yo mbote, Chouchou na Nyota na pesi yo mbote. Mama Verombi ya motema ya Kulutu Porto na pio mbote. Ma mama chérie garde Kidinda, mama prophétesse. Mama ayembaka ba nzembo eza ko édifier et puis ba nzembo moko très éducatif. Na pesi yo mbote. Mama Elimbizi, mama Yvette Pemba, mama Afi Mayemba, merci. Chaussure Adolphe Gabana, mama na sina zui. Na pesi yo merci. D'ailleurs déjà ba mona ngango. Vraiment, ah, baba koka sila, poni bosala nga boye. Basala ngo mabe, eh? Président Yoshua, mama Katika Nika. Merci na bino, na bino nyonso. Na mama Zozo na Inde. Mama Zozo vraiment ye mama. Mama bana penza. Mama bana. Mama Zozo oza pena mama. Na pesi bino mbote. Baba koka obo soutenaka biso, biso tolinga bino. Sila bisalu pomba scène, l'impératrice Beckham Ivoire, sila, sila, Manga Mufude, Docteur Sissi, Onyenye, ya mukolo leki bango, Tourbillon, Rambo 3. L'impératrice. Problème que j'avais c'est déjà liste, il y a pas trop Ah, ah, tobi to tika nano eloko wana. Na lobby problème. Ba pemisa sila. Ba lobby boye, problème que abimisi liste provisoire, kombo ya sila se figurer. Oyo amibengaka onga Poutine ya écriture. Onga Kingandi de l'écriture. Ngai mutu boye de l'écriture. R yango boloba sila sombaka. Liste provisoire Bakende ebimi. bosomba. Liste provisoire ebimi sila sombi te. R yango boke futa mbongo. Mais nani yango akozwa? Problème que muta mbongo déjà bonga na ekala. Na yebisi yo. Akozwa, est-ce que akozwa mbongo na bango? Yango nde problème. Mbongo yango pesa combien? Pona corrompre problème que ezali lokola Ye ayaka na olingo enveloppe corrompre akaki, eh. Pona corrompre problème que ezali lokola olingo corrompre magistrat 4e rue, po bango bazala no corrompre. Mais ye ayaka na ba enveloppe akaki, est-ce que oyebi? Eh, ya, ya, akoka kuna te. Merci beaucoup Miss Lolo, merci na bato baza branché na minute oyo. Miss Lolo penza lelo toza kosola nde vérité parce que yoza muta vérité. Tokolobela kaka 4 titres na émission na biso mais ezali likambo ne ya vérité. Zala nde veri veri. Veri, Po bino veri, ba ya. baku bokomaka ko protéger sila ta bomoni sila na mabe, bokomi kaka kobomba bomba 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 sila. Boni d'abord film na bino tourbillon ba nini ndenge nini? Ezo cartonner koti tourbillon comme na Karamiyibi. Et comme na nini? Karamiyibi. Donc tourbillon et simba partout. Et simba ba veste ba 1000 couleurs. Na yebisi yo Ba chaussures couleur ba 18 $. 16 euros. Ba céder le roi ndenge. Et puis couleur à drapeau Brazza. Vraiment moto alatisaki ya ebolatisa. Comment ko pona couleur à drapeau Brazza maman muta congolaise. Mais non. Vraiment. Ce n'est pas sérieux. Ce n'est pas bon. Ok. Ce n'est pas bon. Tourbillon et semer trouble na kati ya kara miyibi ti bakomi na niveau bayibaka belo, franchement. Tokokoma wana, Miss Lolo. Miss Lolo, tozobanda na dossier ya Anse Luzolo oyo vraiment eza kolobama mingi. Bato ebele bacondamner Sila Bisalu. Balobi Sila azali moto soki ayaka na spectacle ya Anse Luzolo, alingaka apesa yango vie. Lelo spectacle ya Anse échoué, c'est parce que Sila boyaki koya. Sila aza motema mabe. Oyebi, franchement, na comprendre ke bato bazala na besoin baboma Sila. Présence ya Sila so ezalaki wana, balinga batia ata poison na ndenge atire tian, babwakele poison. Sila, ntango Anse apréparé nini na ye, ezalaki nini? Mais Anse asalaki conférence na ye, atangaki kombo ya Sila parce que ayebike Sila naza na makambo. Na bacomédien. Sila azalaki na Istanbul. Anse Luzolo, conférence esalami, eloko wana esalami samedi, Sila ye dimanche na pokwa. Sikoyo fallait Sila akata séjour na ye nde akende Istanbul mpo aya kaka na ezalaki nini yango na ocomprendre. Spectacle na ye ya humour. Ezalaki ya nini? Grignotage. Ya pardon. Bayesu boye ndeni baza ya humoriste, asala yango asekisa bato. Nanga mpe baprogramme te. Moni air moko lola. Donc kasi omoni air moko, nga nde naza boye, nasala nga na famille ezanga titre, eloba ta JB. Naza na famille ezanga titre po bango baza na bafamille oyo eyebana. Ozomona, ntango oyo oloba, nalobi likambo eza logique, mais ebimaki Miss Lolo alobi eloko bongo ya mabe. Ti ozosala idée ya osala spectacle ya grignotage, est ce que osollicitaki Sila? Idée euti mpa na yo, Sila moto apesi oyo yango te. Soki échoué, soki oza so na ampleur te, faut tika. Mais balobi Sila ne moto aza na monopole na YouTube, Sila moto aza na makambo. Ya po alamusa ta alamusa spectacle ya moninga, po y avait des stars bazalaki wana, on dirait balamusa na bango te. Bastar te, semi star. Sila nde star. Tikoloba. Ya unité de mesure, yaya. Sila nde théâtre. Omoni problème eza nini? Donc Sila, ndenge aza boye, aza na droit ya repos te. Ata soso aza na organisation mo boye, moto akei libata, alingi abwaka maki, bato baye te. Bamariage mpe eza kosalama, Sila azokende te. Aza motu na biso te. Te, aza motu na biso te. Tosalaka. Mais bo bapesaki bino invitation. Te, aza motu na biso te, te, tosala semblant te. Bino parce que bino bobalaka na bino te. Toboyi te, biso toya betula, mais toya bata mayele. Mibali babangaka kobala biso mpo baobala neti nani. Biso tobetaka baninga bavirunga te. Mobali aoyebake mwasi wana obala aza na qualité boye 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 boye. Oh, libala, eske libala tosala compétition? Compétition libala ezalaka soki moninga abali, sepela, tosepeli, tobeti bravo. Mais eza kaka te ke soki obali, faut motu nyonso azala na libala ya ye. Olesa combien de personnes? Bon, eza ya ndenge. Mais libala yango ndire eza na ampleur te, mpo balobi toyebi mabala bacomédien, osantaka mpenza comédien tout azalaka wana. Mais oyo Alati bien, robe na ezali kitoko ya bacendrillon. Wana robe ya civil? Te, robe ya mariage. Boya civil, otrouve kaka ndeni? Oui, ezalaki mpe kaka bien. Mais babi bamisu babi eza bamidele etongama mikolo. Miss, un problème. Vraiment, oyebi, Dorcas, te tosolomoni ke na ocréer problème te. Question otunanga, nalobi ke robe wana ezalaki bien, ezala midele ezorenye mikolo, naomona mpe bato wana tomona bajupe. Eza barobe bibembe oyo ezalaka mwa maboko boye. Robe pembe wana to ya butu? Babi ya civil. Civil ezalaki na moi, namoni robe mo boye ya pembe, basali mwa banini mipanzi boye, yango nde bana na bibembe te, nayebi te, mais namonaki yango bien. Karine Pala moto atongi po atongi nani nani ote neni. Miss, un problème. Te. Mais on a leki no camarade no botambola na ye te. Leki na nga? Te, camarade no, leki te, mais camarade na yo, mpo toyebi ke soki tomoni miss, omoni ye, omoni baniki, mais ndeni na libala noke te. Te, nazalaki invité te. Bobebana. Naza bakuki, aza moto ya famille nini o. Famille liboma ya bopanzana na bino. Te, topanzana te, tosololaka so tokutani na nzela, mais tomonana nde kala, ayeba adresse na biso, to apianga invitation ndeni. So kutu nani otinde azalaki tide. Te, azalaki te. Avanda kutu pa tide, ma epesi invitation te, bon. Miss, oa jalouse ya libala na ye to ndeni? Nga nasepeli kutu nani abali. Nga nasepeli Coquette abali, naki eza jalouse na ye. Aminata azali déjà wana, esalaki bien, areprésente biso. Libala ya Aminata nde so na ye te. Aminata omona payeke nasali désordre ntina ba émission. Aminata oyoka so na ye libala te, yo na mabindi bomona ngai naoyela bino, nayoka ku mutu te. Aminata nde master na nga, totambola, totikala oswana te. Omoni nga so na apenya na mpiaka na nga. Alo mama, ndeni bwakela bana mwa eloko mo balia. Akeye pa ya cabine, mama natieli mwa 10. Mama, lukela bana na nga eloko ya kolia. So tokutani boye, nalangwaka na mbongo Aminata, nga bimisa eloko te. Merci beaucoup, Miss Lolo. Avant nakota mpenza na mama na likambo, relation nini Sila Bisalo azalaka nango na Olga Kabelo? Sila, Olga moto alatisaka bakabelo. Tous les kabelo Sila te, azaka na maison mo. Eh, Sila star ana basponsor ebele, malinga nde koloba te. Mais Olga Olga parti na kati ya yaka bato oui. wana. Olga yaka star na ye te, yaya. Star na Congo awa ta na star mosusu ade awa Sila. Nayebi te, Dorcas, yo potalaka Te, moto na oyo loba vérité. Bacomédien star mosusu aza te en dehors asila. Baoyo nyonso batikali baza basemi star. Sila nde aza star. Ah, méga star. Méga star nde Sila. Sila nde azomérite alata bakabelo ya 350 $ ya 500. Baoyo batikali fo balata bakabelo boye ya mikuse ya basala ba 150. So oza mbongo, osombi te, yaya. Siko Olga alatisaka Sila mpo aza star na ye. Omoni likolo ya imitation ebimi kaka miyibi. Ezali nango karaoker, ekomi kaka miyibi. Mpo ani balingi boimite motu moko boye. Babi tozala baimitateur ya Christ. Na ya mutu. Bango bakomi baimitateur ya Sila. Eza déjà péché. Ah. Mais lelo Olga Kabelo oyo tozoloba, neti ngai nazoloba, ngai na mwasi ngai vraiment lokuta mabe te. Je respecte beaucoup Olga Kabelo, mais nazo condamner art oyo kobenga baartiste na biso miyibi. Wana mpe nga mpe na condamné, mais miyibi baza. Oh. To excepté ya Nicole na bato miyibi baza na bango, bao bayibaki batie na saki oyo bakangaki bakabelo na saki na bango. Mais mais ya tozozonga- Nicole akoki koya koyiba kabelo te, parce que alobaki kutu ke ya baoyo naza nango ebele, pesanga ya krole. Omoni? Tozokoma wana, tolanda nanu video ya Marie Jeanne Bolole et puis tozonga tout juste après Irano. Voilà, merci beaucoup. Tu peux bokana veut dire que Miss Lolo landi. Oui, nalandi vidéo et puis na se référé na nzembo moko nani oyo ayemba Beo Ciel. L'amour n'est pas toujours ce que l'on pensait, mais quand on a le cœur plein de ta plein de patience, on sait très bien, très bien quand c'est commencé. Marina, Marina, ne va pas courir tout au long de la vie. Voilà, nzembo ya Beo Ciel. Ne va pas trop vite, tu risques. Nazoyeba nzembo, mama. Eh, te yo. On nzembo. la fait Marguerite, on risque de casser les tours. Si la route est libre, tu. Donc, kasi. Yaya. Te ke nango. Nazoyeba nzembo. Nzembo na yo, Marina, nga mpe na accompagne yo. Marina ne va pas courir tout au long wana yango de nzembo la ya Marina ya vie. Série, série. Marina, Marina ne va pas courir tout au long de la vie. Si la route est libre, Hey. tu peux être libre comme l'a fait Marguerite. Karabibi, batikanga. Batika yo. Irano na bandela. Bandela, tokela yango. L'amour n'est pas toujours ce que l'on pense. Pa, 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 pa. Puis quand on a les cœurs pleins de patience. Oh, Kaka, kaka, kaka. On sait très bien, très bien quand c'est comment c'est. Ah non, Eh. ça fait kabou. Ah. Tokela yango. Marina, Marina ne va pas courir tout au long de la vie. Marina, Marina ne va pas. Ekoki vanda. Oh, Pema. plasticité Te pema. Ne va pas. Nasala yo. Nzambe. Mais oyebi koza fi des problèmes, hein. Nasali. Nayembi nzembo ya Beyo Ciel. Ah. Akoma lelo sœur en Christ. Azalaki koyemba pa papa Tabule. Nzembo wana lolingo makasi. Ekoincide, ekoincide. Te, biso mpe bato tangi nkombo te, moto atangi nkombo Marie Jeanne, nzala no libre. Yaya, bongo nabangaka. Marie Jeanne topesi explication. Yaya, nabangaka. Bazwi bayibi te, Marie Jeanne ayiba miyibi te. Bazwaki, babulaki ke Olga akabeli bango. Abi bayibi te. Mais sikoyo Olga nde aconfirmaki ke bayibi. Sikoyo neti nga yesanga na place to nalobi nini? Nayembi nzembo ya l'amour ne pas toujours ce que l'on pense. Ezaka bongo. Mais quand on a le cœur plein de patience, on sait très bien, très bien. Donc, quand c'est Marina, comment. Marina, il faut la patienter. Hey, ne faut pas trop vite. Ne faut pas trop vite. En tout cas, ben au ciel. En tout cas, comment sert en Christ, mais nous avons édifié dans la journée lelo. Ah, mais c'est un problème, hein. Mais ya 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 bijou pour eba ba tengi bijou na kati. Bijou bon. Ya Marie les bon. Tutu ye mpenza mwasi ya libala soni. Non, esali soni. Yosala Abina ba danse mabe, nini boye? Petite sœur, oya. Yosala sonie. Oya petite sœur, oya. Ah, toyemba ta vie na biso Rambo. Franchement, eza Excusez. Te. Oyebi na vie, hein? Personnalité. Faut koluka ko préserver yango. Hein? Koluka vraiment ko garder dignité. Eloko lokola belo. Ekokomisa ridicule te. Mais bango oyo bayebaki te. Kabelo Babulaki bato- Olga na bien. kabeli bango. Te, bayeba te ndeni. Eloko babi na bino bodefile nsima bozongisa. Aloba ye azali oyo bazalaki clair na maloba na ye. Oyo biso oke na zando. Même namonaka fille mona TikTok asalaka ba nini na ye, alekisaka bakabelo na live, atekaka ba kilo. Kilo neti ya kabelo ya mai. Atekaka yango 60 $. Ekoti 6 boules. 6 boules wana yo koteka yango mpe 2 2 2, ozwi mpe 120, ozwi mpe ya mosusu 180. Siko mutu lokola mutu oza femme mariée, il faut heure moko koyebaka koyeba place oyo oza. Oyebi différence ezalaka entre femme mariée na mwasi oyo aza célibataire. Femme mariée, ozo protéger na mobali na yo, famille ya mobali na yo faut ezala protéger. Po il faut bayeba mwasi nini babali. Mpo na mariage ezalaka motu nyonso tu te nde osepela na yo. Eya na bato mosusu oyo baolinga oyo, bato mosusu mpe baolingo te. Soki ozomona neti babiloko ya bongo esalaka bien te, tomona biso te. Soki azwaki ayebaki te, mais sikoyo na réseaux sociaux epanzani ke oyibi, eza soni. Eya soni. Moto déjà azobina kuti na réseaux sociaux boye. Déjà koloba ke yo mokolo, mpo mwana 1970 bakoza baza génération moko, mpo baza mpe kaka bapresque Âge baage moko. Ya mosusu ya koza mokolo ya oyo na une année. Mais déjà ntango okende na ba déjà 76 wana na 47 ans, etikali oka 3 ans mpo kokisa 50 ans. Yaya, mama moto bandaki kosala kala, yango te nde tobanda kocontinue. Bible elobisi biso: quand j'étais enfant, na bandaki kolia lokola mwana mokie, na bandaki kolata lokola mwana mokie. Mais ntango nakomi mokolo, nakomi kolia lokola mokolo, naozo raisonner lokola mokolo. 46 ans, 47 ans eza âge moko boye okosala yango baaventure te. Eza âge moto akomi déjà mûr, la maturité. Maturité ezalaka na âge nini? Vraiment. Moto so balobi okoza na période ya adolescence, ça se comprend. Mais soki oleki période d'adolescence, de 18 ans à 25 ans, okomi déjà mûr, okomi mature, okomi moto okovanda na ndako ya libala, ogérer mpe toute une foyer. Eza un foyer to une Ah, naloba français te. Un foyer, une foyer, un foyer. Irano pano bongisa bajaloux bayozwa. Normal. Il faut protéger foyer na yo. Dorcas, tosala makambo te nde tobanda ovivre kala. Oza na loyenge te, mwasi ya libala fo omitia na place ya libala. Très bien dit. Mwasi ya libala oza lisusu ndenge moko na biso bangandele te. Mpo na miniti oyo bakoconsidere femme mariée, état civil no échangea ya biso etikaka célibat ekwei na ekwei te. Mais sikoyo, Miss Lolo, na yo moko d'abord, moto tomonaki déjà na réseau sociaux ati kobina awa, alobi mama na bino bakuka binaka kaka boye. Ye sikoyo aza na forme te, moya bino eza te. Omabina makasi, eh? Te, forme nde. Ah. Eh, sila soki azobina, osentir ke mais moto mwasi aobina. Mbinga bofingi mwasi mbinga boye, vraiment tonda ye. Yaya, mbinga bazotambola likolo kibudi kibudi. Bazwi kutu 1000 $, obino bazwi te. Ah yaya, nga so nazwi mbongo, fona osala publicité. Et puis nango apena ozalaka bosi na vina za publicité. Bozwaka nde te. Na maboko mobali na nga to na maboko moninga na nga mwasi. Ah? Mbongo esengo eza mbongo mobali no abimisi na poche apesi yo ke esala bachar. Mais collègue na ye. Biso na nga obeta basolo ya vie na nga te mpo omona bato baya oloba loba n'importe hmm. quoi. Yaya ba 1000 dollars wana eza bambongo moko ezanga ntina. Hmm. Ocomprendre? Hmm. Eh? Eya nango mbongo te ke oyo koba nolobaka 1000 dollars te. Ya lopango na 1000 dollars ekokani. En tout cas. Nga na lopango. Eh. Miss Lolo. Oui. Mimi apesi Olga 48 heures aleka aya kodénoncer. Azalaka nani o? Mimi Kabongo. Te natuni soki azalaka nani. Te aboyani problème. Te yango nalobi azalaka nani. Alobi Olga asengaki ye service. Nata vidéo bon tozonga après. Kosenga te yoka ba vidéo mpe eleki ebele. Ekoma monotonie. Kosenga mutu service. Nako mutu abizela aza na explike alobi boye Olga asengaki ye service ye aye kosolola Karine Pala mpo moto azalaki à l'auteur ya makambo wana nyonso. Ayebisi ayebisi Karine Pala, Karine alobi non problème eza te. Mimi alobi ndenge apesaki bandeko na ye balata lelo Olga akangi bango miyibi. Olga ye aya kodénonce aloba ke makambo bato bazoloba eza yango te. Nalobi boye oyebi biloko mosusu ntango tolinga toloba fo ofandi oraisonne. Mama oza na maison otekaka biloko. Osollicite nga miss naa na besoin lokola boya na eloko botambola nango naa na mbongo opia bino te. Bondimi. Bino bondimi. Mais pourquoi kozwa eloko kobomba na saki? Yango nde ezolakisa boyibi. Yango nde baobenga bango miyibi. Bayebaki te. Ah non. Bayaki bayesi bino bokotambola nango bozongisa et non bokotia na saki. Bakangi bango la main dans le sac. Eloko basali bakangi bango. Babi ya Marie oh. na podium ka Olga ye ya Marie akiti mbangu po azwaka belo. Ah bon? Sikoyo Marie Jeanne Bololé na Mimi batravaillaka mpona Olga. Eza logique. Okay. Bayebi ndenge basalaka. Bango balataka balongoli. Na sa mutoki na bango batekeli baninga. Mutoki ya mutu. So otali même ba pasteur. Pasteur so apangusi mutoki na ye na cheur abwaka te. Atiaka yango boye na suka balokotaka yango bakena. Mutoki eza vie na mobimba. Okay. Mutu aye a utiliser bino. Alati bino bakabelo na se ya filet te. Bozwi bakabelo na mutoki. Boke teka. Okay. Bake oteka ngo, bateki vie na bino mobimba. D'accord. Miliko na bozwi pe mbongo te. Bozwi eloko te, bo défiler ya ofele. Nga na omona, nga nazaka logique. Okay. Olga asali mabe po abebisi réputation ya artiste et comédien nyonso. Au moment où il y a que deux personnes, oyo baza na kati ya likambo yango. Soki akoya koloba ke ye aya koloba ke ebakata yibaki te. 48 heures apesi kaka 48 heures po balongola kombo ebakata. Eno ya bato batiki kabelo na saki te wana bakomi ko intimider, intimidation na mboko eza su te. Okay. Droit de nini o? Babenga ngo nini? État de droit ekoma déjà. Ye aza nani po ayebisa Olga ke na pio 48 heures. Ya yo viva na sima moto. Olga bi baza abi Olga. Ye mtayaki na ye Olga biso to yebe na mambo ya Karine Mokonzi na nani yo. Abi ye mtayaki na Olga na ba million comédie abi Olga toza bien. Kolinga te na sime ya soka wana ba benga na te mabeza. Oyebi système ezala na obambo mbongo yo ozongisela ngai. Maman biso osala ngo. Yango wana. Wabengi ma Olga esi Olga bongo. Olga na oloba boye yo oyaka koloba ke. Mimi fille off mutabanga te. Prête à tout. Oloba bi mbeti Olga bi soki Olga yete. Na yebi so eza système ya tie na tio mbongo na tio $100 ozongisela nga. Na yebi so eza système wana. Po yo liaka na sima mutu wana. Ah te tika. Bon siko misi bozalaka actrice comédienne comment nazalaka ozalaka atindelo. Bona longolanga kuna ba pesa bato ba licenciement. Aseb nini? Nani ya licencié nga? Association ya bino. Association ya banani? Pa masumu. Tango na nazwaka likanisa okota théâtre mutu akoma azwaka koma na azwi nga na liboko bwake komisa koma na théâtre. To nga moko ezala na volonté na nga. So na otika na otika na volonté na nga mais nazali. OK. Mais sikoyo actrice boye bone boza bo bwana bino déjà ba star baya ko faire défiler bino na eloko moko ata un franc bozwi te kaka po asombelaka bango billet kuna na nini na Hans Luzo VIP $50 apesai bango. Ba masutukela. Bango balinga ba imiter Sila mais bakoki te babi to imiter Christ. Bino bokomo imiter mutu ya Sony. Miss Lolo. Yaya, mwana Nzambe babundisaka ye te. Tunique le plus cher. Ti lelo prix nango bakolongola te, eza tunique oyo Yesu alata. Na ya Joseph. Bandeko ne batiraki yango. Ils ont tiré ma tunique au sort. Bakomi yango na Esaïe. Totika bilandalanda. Envie eza mabe, bapekisi yango na Bible. Baboyi yango. Lokwa sila tieka belo ya milai ya krole ya nini boye ya biso mpe totia. Tolukaka Olga wana. Mais bino nde boza boye mpe bokosomba mpe ya mosusu ya cher koleka ya sila mpo sila maison moto elatisa ye. Il faut travailler dur mpo koma na niveau sila akomeli. Yo travailler te, oza na poso koma nde moninga akomi, Nzambe akopeso te. Babi il faut koluka. Kobima chaque tongo koluka lipa ya souffrance. Mais au moins que sila bomisa pe ba artiste ebele. Neti banani? Ebele po ba balinga basala mamu lokwa ye. Tourbillon yaya. Tobosanaka te titre film ya komona ngo tourbillon. Eyo tia trouble. Tourbillon ezo semer zizanie na ndenge mokie te. Olga 48 heures bapesi yo tozozela émission oya odémentir. Bayebi ke aza maillon faible. So neti moto lokola nga boye bameka kutu te. Bameka te nga neti nga boye. Yoki ngani opesa nga 48 heures outi wapi babota opa nani? Nani abota yo? Mabela makasi lokola nga lela réputation ebaka te mais ayaka boma ba boma ngo réputation ya ebaka te filaka mbala moko te. Ayaka. Ya Nicolas ayiba ye te. Ayiba ye te. Ah ouais. Ayiba ye te. Ya Nicolas ayiba ye te. Gabriel alobi alingaka sila makasi. Po sila soki akoti na scène façon tout. Lelo te. Gabriel aza moto ya théâtre ya kala. Aza na misu ya komona moto azo jouer bien, ana litoi ya koyoka. Aza clair yaya, pona nini yango moto alobi vérité, bino bolingi azala hypocrite. Alobi bien que si la so akoti na scène, faire chair de poule, faire chair de poule. Wana si la bisale. Faire chair de poule. OK. Te ya Gabi. Merci yaya. Oza juste. Oza vraiment juste. So bato bakoyina yo biso toyambi yo. Oboya ozala hypocrite. Omona kuna eza plagiat. Ah. So bato bao jouer bien te. Gabriel asa neni ya miboma. Kuna ba égoïste. Ah trop. Alingaka kokoma ye moko. Eh yaya. Mais elle epesi esuki ye. Yaya, oyebi hein. Mutu nyonso na vie, il faut zana ba. Même Moïse. Nzamba ayebisaki alobi sala équipe de 10, équipe de 50, équipe de 30, équipe de 20. Pona nini? Pona nini na ba quartier batia ba chef du quartier. OK. So ba quartier oyo ba chef du quartier bazali te mais facha nyoko amaka. Batie ba bourgmestre, batie ba gouverneur po balandelaka. Facha na Kinshasa, na Lubumbashi, na na Bakongo, na nini? Aolemba te. Aolemba. Oh. Maman. Même la présidence pour comme président loba sa discours ba komaka te yaya. Yo nika yo mo nyonso. Mais ye ye ni nyonso nyonso. Mais ensemble écriture hein. Eh na mona. Moi ça tika écriture za défaut. Te nga na mona sila. Eh tourbillon. Eh compte à rebours. Blocage inconsolide. Tala sila non. Vanda. Na ngbendela yo. Na ngbendela yo muta olongolo place wana na comité mama mindodo aloba déjà Gabriel yo. Mais miss yo pe to yo pe actrice mukoni to na FB. Ah boni boye ko. Ko batu ba bi yo tsa ka muno kuna bazi ba $1000 yo to mono kan. Yaya. Po kuna bazi ba $1000 mama. Mukolo ezali. Mukolo ezali bongo elembi so boyende. Tant que je vis. Olembi boyende. Tant que je vis, l'espoir fait vivre. Ah. Merci beaucoup à tous mes abonnés. Merci d'avoir battu nyonso. Baba Kuka, botia ba j'aime, bo like, molembi makasi na dossier yango. Te na lembi te. Non. Ebuki yo. Biso to landaka tala sila asalaka makambo ndenge Nzambe azoyebisa ya sala. Pona nini ka fo sila zwanga? Azwi ndeko na nga Niki na sepeli. Azwi Lovita na sepeli. Mais la mususu makasi. Na lamuka déjà na réseaux sociaux na nga beta ba 80 000 vues. Nga moko. Babi SB za miroir. Zela yoka. Ba théâtre. Yoka kasi te. 80 000 personnes so batalinga déjà c'est bon. 60 000 personnes ba vandi bo batalinga ba féliciter nga. Yaya nga na koza la presse na ville nga te mais na prête. OK. Lelo lobi so mam sa komi film atie nga na kati na opesa Nzambe merci parce que abengi nga. Mais ça te que faut na pousser to bato ba yebise ke benga Miss Lolo te. Je vois bien. Yaya, Mokolo ocomprendre ke na joua bien, obenga nga. Mais na minute songa naosaka mosala na nga. Yaki mokala. Ondima yango eh? Eh, nandima yango te. Mosala fama nde eza boye, chaussure ya Dolce Gabbana. Eh. Donc soyo ayambanga jour intérêt te, ngai nalanda asila na intérêt te, nayebisa déjà. Bino nyonso te, ngai na bairano bolanda asila na intérêt. Omoni ngai, nalanda moto mpo na intérêt te. Nasepelaka na mosala Sila asalaka, nasepelaka na façon d'être ya Sila, nasepelaka na simplicité na ye, nasepelaka na Sila ndenge azalaka. Merci beaucoup. Merci Miss Lolo, nous sommes arrivés à la fin. Merci. Mona babaku balandi yo, bafai na yo. Boto clôturer na biso kaka. Vraiment, nayebisa bino kaka boye, karaoke bongani, kara moyibi. Kara moyibi eh, kara eh. Fona salela yango nzembo. Salela nzembo. Oui, nasala yango. Okofonde te sikoyo ata. Sikoyo nanu na explication ye te. So na fonde ebima bien te, mais ekomi oyo ayeba moyibi te, nayebaka mwa te. Omoni nde eza boye. Baprincesse baleli te, bamiyibi bayebani, bao banda osenga mingimingi na vie. Est ce que ya Bijou mwasi libala bakosele makambo? Ayaya, oyebi vie ya moto e, bomoi ya moto ezali lokola molinga ya likaya, ekosibla na mopepe. Mama Pepe Kale mpe atonam. Merci Miss Lolo, tokomi na suka, pesa bambote lo toclôture. Ya bato tu balandi nga, vraiment nalingi bino makasi. Talaka kara moyibi, naokoka te, panzi ezokangama nga o. Kara moyibi. Somme. Est ce que Karine mpona ozwa su courage ya koorganize yango? Soki organise, aluka nde bato mosusu olga Kabelo te. Oye babengaki ye. Aluka mpe bamaison mosusu ya Kabelo, mais ye moko akoza mpe sponsor ti azalaka na bamannequin na ye, badefilaka ti akoka mpe kofaire défilé bamannequin na ye, bazwa na bango eloko te, me badefile ofele. Bon, nga mpe naomona na cadre wana bazongisi venge. Merci beaucoup Miss Lolo, merci na batutu bolandi biso, tolingi bino mingi. Babacook, bolike, bokommente sb ne makambu tourbillon ne makambu. Toconsommer film na biso, totala yango ntina suka, tolike, totia baj'aime na film, tokommente, esala bien. Merci na bino nyonso, tolingi bino mingi. Tonton Irano e, tosuki awa. Tonton Irano.